Zero fainéant nde alobaki na bato tout zero fainéant jeune tout outa Kinshasa okomi na poto. Lelo toza na grand prêtre bayemba ye na papa Wemba na bana Wenge na Kofi Daouda Muchoko boyokaka ye. Grand prêtre Daouda Muchoko ye. Conseil nakopesa na jeunesse. Conseil nakopesa na jeunesse. Oui. Étude avant tout. Étude. Kozala na mwa spécialité moko boye, eloko moko oyebi kosala ke mpo na avenir na yo. Tout à fait. Parce que bato ebele bakoma kokonte na babiloko, papa nanga atikaki boye, papa nanga aza na boye, papa nanga, c'est rien. Neti nga na oloba na bino boye, toa 24, boa 24, bokabola parcelle na combien de pièces? Ça sert à rien. Mais qu'est-ce qui a fait aujourd'hui Daouda Muchoko beti baboti na croco, beti ba bilamba ya cher, lelo se retrouver sans domicile fixe na kati ya poto? C'est la vie, hein. Tobalaki, todivorcé, na pension alimentaire na biso, bato mosusu babi pension alimentaire ozwi bana oyo obotaki. Oui. Naza na bana 11. Bana 11 na poto. Sikoyo babilamba no tout ya cher wana, baboti nyonso ya croco lati, lelo comment se retrouver na balabala sans ndako? Conseil nakopesa na bapeti mpo lobi avenir na bango se retrouver na bacondition oza nango te, Daouda Muchoko. Il faut déjà un spécialité moko, kozala na boulot moko fixe. Na biso tonga abeta 13 ans na société moko, apesanga 14 000 euros ya fermeture ya société. Olingi nini? Bayemba yo, bamona yo na mona. Tala bamasa baza kokontinue kokufa. Donc si je comprends bien, bamusicien te barendre yo vie malheureuse? Non, c'est pas que des musiciens. Yo lingi bato bamona ke j'existe, eloko ya koluka eloko bayeba ke j'existe, ye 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 wana, ye wana, c'est pas bon. Merci beaucoup na bato bolanda Zero Fenia. Bomoni grand frère oyo bayemba ye, bapapa oyo balanda ye na nsima po alatisa bango bilamba. Lelo Dauda Michoko ase retrouve na balabala, aza na esika kolala te. Yo ndeko oyoki conseil ya moto alanda ye bamusicien, lelo ase retrouve na balabala en plein hiver ya 2020, toza le 7 octobre, mais azanga esika kolala. Ayebisi bino ke bolanda nzela wana to ye ye ye. Oyo nini? Ndako no yango oyo. Donc Daudi alobi oyo ndako na yo, bayoki te, ndako na yo. Dauda alobi ndako na yo, ndako na ye. Bomoni ndako ya Dauda, moni. Donc kolanda bamusicien te. Merci beaucoup Dauda Muchoko, on est ensemble. Zero fena marche.